À l'occasion des festivités de fin d'année, j'ai joint ma voix à tous ces Congolaises et Congolais qui vivent dans l'espérance d'un Congo uni, fort et prospère pour souhaiter mes voeux de bonheur, de paix et de prospérité à Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, garant du bon fonctionnement des institutions de la République, pour les efforts inlassables déployés durant cette année finissante au service de l'unité de la patrie. Lui qui a su faire de Congolaises et Congolais ses compagnons de lutte pour l'émergence d'un état de droit en République démocratique du Congo. À l'honorable président de l'Assemblée provinciale de Kinshasa, Godefroy Mpoyi Kadima, qui ne cesse de veiller à la chapelle kinoise pour l'amélioration de la gouvernance de la ville de Kinshasa. À Son Excellence, Monsieur le gouverneur de la ville de Kinshasa, Gentini Ngobila Mbaka, pour son engagement à traduire en acte la vision du chef de l'État pour le bien-être des Kinois et à transformer les visages de la capitale congolaise à travers son précieux programme de Kinshasa Bopeto. À tous les agents et passionnaires du marché de la liberté qui s'activent et luttent chaque jour pour la survie et le maintien de cet établissement commercial, fruit de la résistance patriotique, puisse Dieu vous bénir et vous multiplier des faveurs durant cette année nouvelle 2022 afin de prospérer à tous égards. Bonne fête. Esengo ngambo ngai bayimboka ko ibabino botondi ebele na batando ki abino natina kota la emisho abino bonga kamingi pona mboka emisho bayimboka pona mboka emisho etumba ka mongongo a population pepe na bakondi natina te mambi maso ekotambola ngumba République démocratique du Congo etambola elongo bani na ngonga ye bayimboka na ko ibabino te na lina basi prise ebele ko bayabino boyebi solo émission à l'élo, na kanisa ekozala émission ya suka oye kokota biso bongo na mobu mosusu ya sika oye balobi 2022 mais bokotu nanga lelo tokosola nini mwana mboka aza esika nini alinga bitsa biso masolo nini na monango ngaye na ko babino eza mituna botuna kakala biano nango eza mokolo a lelo otokosolola tokosola mambi etali marché de la liberté oboyebi ngonga moko boye zuburuza bala makambo ebele kota kindenge mwa mboka ne bale balo bakabaja chobo mais lelo tokokwa ba detail na tina etali marché de la liberté boyeba ki moko ya marché de la liberté na kombo ya Fatuma Manganza wa saki bongo kokwa motion kuna na assemblée provinciale ya Kinshasa bisika wapi mwa mboka go depoi Jean Francis Tshibalabala pe mon amboka gouverneur Gentil Ngobila oyo ba c'est qui bongo ko décider na tina te ba député vous avez ba dobeli ya peuple ba mona ki te marché la liberté za ko tambo ya sumara moté singela ki administration monsieur so asike kota administration ngwa asike koti ba ko fonctionner mais to yebite ba ko fonctionner lenge kani est-ce que makambo oyo bande ko bazala ki ko kolela bana masina bana ya kimbanteke bana maluku bana ya njili makambo bazaki kolela est-ce que makambo ango lelo ezali résolu topezu ku kumtiama na musala est-ce que ba administrateur oyo batie presque administrateur azala kaka moko mais na oyo balandisa mina sima na ye ba ko respecter makambo oyo bana masina basengaki nde yango tokosula tozali awa na kati ya bureau ya mwana mboka Gifoli kabe ya pindi pasi ouezali administrateur chargé des missions na yende mutokosola mambi etali marché de la liberté na boke binyo sunenga na bagatango isote kawele lili ya libanki na sali kasa tozali na mwana mboka Gifoli kabe ya pindi pasi na kanza avec le temps kombo ke tikabela na kati ya mibebu na ngai na pesho matendo mingi mwana mboka merci beaucoup esengomingi po ya mbinga na kati ya bureau na yo ya liboso na kolobate toyeba kate ba bureau ya ba marché ya Libye ya ba marché pe za la kababie ba bureau ya VIP boye en tout cas na zana esengomingi na ndenge aussi ko ya mbanga
Merci beaucoup, Sengo. Je suis venu à la maison. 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 Je suis venu to yebi ke na Congo na biso ya la kamoto soka kote na biro bokomona peut-être ya kini longi mususu tango sali pe 2 semaines 3 semaines accompagne longi mususu lelo ko yebisa biso na marché de la liberté na kokota na yo en dehors ya marché de la liberté soko kopesa biso identité mususu otoko yeboza nani mbala moko ko yena marché de la liberté administrateur oui. Bon, mingi na lingaka koloba na jete nka ko conjugué na première personne ya te na koloba je ou je suis mais na bozala mokuse na zana parcours batobia bakazaje na utawa pa bimiwa ndenge molobia wa tomoni mbala moko mais avo mbala moko te parce que parcours ezali j'étais déjà na cabinet ya mwana mboka Willy Makiashi à l'époque tant qu'azali na travail prévoyance okay. J'étais déjà da Kuna na mwana mboka Floribert Bomashi oya Kufaki année oyo que son âme repose en paix à part wana na zo préfet na beta parcours politique oyo mukie watu bakutu na to ya misala ya l'état o biskana sali déjà Nazaraki conseiller politique et nakati assemblée provinciale à Kinshasa. Ensuite, j'étais responsable il y a presse et médias kaka na assemblée provinciale et nakati okusuka directeur ya cabinet ou chef de cabinet ya rapporteur ya APK. Ok, la kanta pinza, ezali pinza, parcours moko munene, surtout tant otangi déjà na tina etali presse, et otali sa te expérience moko ezali. Mais si ko yango te kwa empêche na tuna yo, na bloko nyoso yo wuti na ngo wana, oye komi dindisa mabaha moko na marché ya liberté, si ko na vision ni pe ande kanisini. Vision eza vision ya ou ya zoko tala, ya autorité urbaine, mwana mboka jantilingo bila mbaka, ou apesi, pour te tuer bako répercuter yango na esika oyo yango ne vision oyo to mema awa et vision na to bombaka yango te na se semaine na liboso o biso to zo ki makambo na maboko na esika oyo to inisa ki to benga ki consultation populaire au moins na nyoso ya changu ayaki alubaki bayaki yaki bele ba image ezali o to yoka ki bango pouvoir eza ya peuple par le peuple to yoki bango balobi na biso oyo bazo kozela to sala to zwa ki cahier de charge wana to tika ki yango pa mokonzi mwana mboka gentili ngo bilambaka oyo a partir ya cahier wana apesa ki biso sikoyo balini oyo ya mineno biso foto la dako tambola voilà. Boye bayimboka na kanisa bato boye kokuta biso deja na baitando ke na bino na lobaki na bino te tozali na administrateur ya marché de la liberté yeyo to kaningo na ba Paul nae waza mo cité ya inde mobali ko isambo nde to ko continuer ko sala émission alelo na ye inde mo ta ko dévoiler biso ba secret oyo bana chango ba saki mon kotuna na kanisa kolongwa ya administrateur waza la kia wa mona mboka gifoli ba yi ya chango ba saki bongo ko déplorer na tina etali liboso ba miso na bango bazaki ko kwa miso penza ndenge sengelite babete marché de la liberté comment qui marché moko privé za qui sur intérêt ya bayimbo ya bayi changote balobi lisusu sanité comment kokoto mingi na marché de la liberté et puis ba jija qui administrateur oyo chargé de mission za la qui awa ba forme belé koloba même que banda ko oyo esengela qui bato bateka na compte ya l'état na compte ya marché ya koma ki koteka ba parcelle banda ko wana donc ba maison wana et koma ki lokwa ndeti ya ye moko propriété moko privé ya présidence tango yo koti na ko yo ka o bato balobaki nini oyo yo ka ki oyo moni o bato balobaki za ki bongo na o za ki lolenge wana te bon na ye awa vraiment te pona sala exercice wana ya ko critiquer to ya ko juger na musalo isalamaki eza musalamo ko ya makasi
oyo moto ya ki liboso na nga salaki pendant 18 ans to bosalate mamnos to koloba pendant 18 ans eza marcha liberté nde bande ko servir chango kaka 18 ans c'est-à-dire que musala quand même misala maki po bato bazala quand même na moyen ya kozala servir na marcha liberté kosomba koteka koleka et onyo soto yebi na marcha liberté donc to zwaka kaka mambote il faut tout ala kapé na munene na yango mamondenge lekaki yaki musala moko ya titan basala kiawa marché tangwe marché za la kité il fallait convaincre déjà ba koteka ya musala bango basala ki marché za la kité il fallait convaincre des gens ki ba ko bomba biloko na bango awa sécurité kozala ainsi de suite ya musala monene to mona na wapi na mo mapi na motema no za kufungula oza penza ndeke ba kwa côté ya li français ozo so na biso a cœur ouvert tangwe yo komi na marché de la liberté et au côté ba agent yo kuta ke bazai ko déplorer makambo musupe makambo pe amalamu pe za ki tokolo ba makambo mabete makambo malamu pe za laki nini oyo kuti ya mabe na marché de la liberté pour je singa na yo dans les jours à venir de ba kota français dans les jours à venir na mikolo ya likoya we singeli na yo changer to akei oyo zwa ki na ba agent oyo ya marché de la liberté ezaki ndenge bon hello ko ya solo c'est que bayamba ki biso na esengo makasi mais ko yambo bayamba ki biso ezala ki message ko balobi ke tozana miso tozotala tozozelande mbongwana hello ko wana toyoka ki yango pe toyoka yango tous les jours po bakete bayaka kaka tous les jours po na ko rappeler ba solo biso na bango to solo la ki ngai tango na ya na kuti musale salama ki ndenge salama ki ou bato ba sepela ki pe dangote ba recommandation to yebi yango to vanda ki na ba nyonso ou ba sala ka musala na marcha liberté to solo la ki to échanger na bango ba lobi na biso ba o biloko bango bazo kozela po to sala po na bango biso pe to yebi si bango biso to dozela po na bango oyo ya mabe ezala ki wa peut-être ezala ki ya monene ba agent bazala ki mal payé mal considéré situation va bien à la sociale, auto bien à la sociale, sociale. Moi, je suis un peu beto social, social. Il y a un peu de bande pour la sociale. Tant que tu es, tu es qui. Moto, tu es la moussala, il faut appeler ma condition pour permettre ça à la moussala. Ce qui est ma condition, c'est que tu as commis les six ans. A Bosani, à Bipesangana, nous allons aller à Ebona, à Kopini, à Sima. A Okene, moi, à Pini, et à l'issoute. Oebi, à Mo, Bakado, et Bombaka, et Kangaka, Miso, Yaba. Juge ndenge balobi na biblia et donc situation na ngoto evitaki et to kendaki mbala moko c'est vrai que to salna nous inanete siko bat babosa la kamingi to salna nous inanete et siko to zali mais on n'a pas eu aussi besoin d'une année pour na kobongisa situation oyo et soki otali otuni bango tamboli tamboli okomona yo moko situation ya ba travailler échanger échanger mingi nano to komi bisika oyo tozo zelate mais to changer déjà paiement na bango banda biso tozali awa na ko informer pe na ko informer bana chango nyoso ke bato basalaka awa na kati ya marcha liberté plus de 120 travailleurs bazana contrat awa na marcha liberté moto moko azana arrière azate banda moko banda yo kota banda na kota ti lelo arrière ta moko ezate ya compte na ngai banda na kota ti lelo bariro na kutaki na loba à 2020 il y a posé problème na résoudre en presque à 80% 2019 nous avons déjà atteint presque 25 ou 30% je vais encore voir les notes donc situation sociale wana eza mosalo biso tozo sala pour na ko améliorer condition na le peuple d'abord tozo appliquer yango awa na marcha liberté sikawa kozwa ndakisa ya bakonzi mosusu to pe ba inspection to pe ba makamosu utaka libanda na bato basiaka bon koya pona kosa ba control ozakana bango na ke ndenge nini ya mbaka bango lolenge kan no eloko aliboso naza sur que soki boke ko enquêter naza ka bongo encourager mingi naza la mikanda ya ba service o etin de la kangai pona ko remercier biso na franche collaboration na kutanga bango nous sauté tous à l'Iowa tous à la DGI tous à la DGRK où il y a biso ba régime K où il y a ville ba ministère où il y a
sepeli na collaboration o na benga kana le poto franche collaboration o boye biango. Donc biso toza te poto to privatiser loko moko boye toza poto landane mibeko ya l'état mibeko ya l'état lobike DGI kene DGI akoya mibeko ya l'état lobike DGI kakene DGI kakoya biso toza banani biso toza bangamba ya mibeko mwamboka gifoli webike déjà fait aller to yibi ya mona kid moyo mwamboka gifoli webi babuti pa bandaka kala bwine bandele makamuza kamaramu tanga komi na katikati makamwe komo mbili ngambili oko promettre nini na bayimboka oko promettre nini na bayichango bakulandayo ope bako sepa makamoko lubalangonga iye balobite ya solo makamoko kenda liboso soki lobi makambo change ko lobani te po eza emission pour amboka ebomba ka bayimaji okay eloko na koloba eza na na mokuse c'est que na zo konté mingi na collaboration na soutien na ba relation nyoso toza na ngo na biso na bino na population nyoso na ba konti to continue na ela o po soutien to na ngo ezo permettre biso to sala mosala lenge esengeli pourquoi lobi to ko changer elo ni esangi biso to sala mosala na bosembo miko uti ko lekawa to moni ba mama basi ko lela ba bite ba biloko la bango e bungi e peli moto na ebite bosuka kiboni na ba mama wana naza sûr que moi na commenter mingi na eloko wana eza mingi te mibeko na landaka yango mingi na ebi yango soki mibeko eza na maboko ya bayo batala ka makambo ya kosambisa ma ebi so moi to commenter yango eza te na ba mama na si to kutana ki procureur zo sala mosala soki ya procureur sala ka mosala presque tous les deux jours ou ayambaka chaque personne oboni moto ko pela intervention chef à l'état liboso ya kopesa bango mwa eloko ya kolia esalamaki bato bamonaki yango batbayaki ya basepeli ke mokonza mboka ya tiki biso pe eloko ya kolia tule bazoze la phase ya mibale babisaki bango ke fo ba zongisa biloko na bango yango nde bazoze la mais sa procédure ezali loko mote basalaka loko la te za mosi na mbali ba décidé kaka mibe ko ezali ya kolandela ba mama bazali wana volonté na biso ya kosala mosala na cirque bango nde bayebi yango procureur otozo remercie mingi na implication na ye asa a la kisibiso a onesiko ya koyoka moto moko o ya bungisa ki obungisa ki nini ainsi de suite pour que mosane sala ma sans faille donc bayebi yango na sur tong bayaki ko mona nga dernièrement na bengela ki bango pe procureur ayaki ko kuta na bango soir ba ke ne mosala eza marambu ya administrateur te na kanza ba ko yima imate te eza mosala procureur za clair eza mosala ya ya administrateur te yete moko akobimisa mbongo nga na kusala mosala na kutinda yango aki de droit bangwana nde bakobongisa misolo to bakobongisa biloko o esengeli bapesa bino bungisa ki chemise soki bamoneli yo chemise bakopesa yo te ozela kaka mbongo yo bungisa ki chemise donc procédure wana eza na ba instance ekipaka yango eze pa na biso te merci beaucoup kawele elili ya banki na sali kasa bayimboka tuzali na mwana mboka gi foli kabe ya pindi pasi wazali bongo chargé de mission ya marché de la liberté okoyebisa biso boza misato toza 4 ah donc si manao nde misato misato oko travailler na bango ndenge nini parce que wazaki liboso la ki yemoko na adjoint donc yende azaki na bato penza ya komani ndenge yo po ozali mais siko yo landisami na bato misato boko travailler lo ndenge kan bon mibeko ezaka yango moko c'est à dire que ngai nde moto na engage ka esika oyo mais méthode na ngai ezaka simple bato tu bayebi yango soko tambula lingaka bato batambula kaka siko bwe mbala moko bandi bato tu bayebi yango bato tu bayebi yango parce que na lubaka yango pe bato bamonaka nazana eloko oyo babenga wabengaka gestion participative ya eloko oyo tozo ko kamba soko ao kokuta na salle d'attente bato baze bele bayoko ibisanga trending tozo proposer ao sala kibo yango te meka ko bongisawa oyo epe na lettre ainsi de suite toyo kaka tout le monde participe na eloko tozo sala tout le monde participe moto atika la te na lobaka yango pe ba ibita na vandaka moto atika la te oke moto avandi bande ko lela liboso bando bayaka bayambi bango na kota kawa na koti tongo oyaki a omonike tongo na misaela ki deja na bimaka avec ko yande na kote liote wana penza na bimaka moka kozwa na yo voilà 20h na bimi
batonyo so ba yebi yango ko tuna bata secrétaire na bimaka ba 20h so ki na ye na journée na ngai na ko kene na ngo tina ko si sa bata so ya ngai batu ba yakawa ba ko solo la masolo ba lobby important tozui to appliquer siko bato bazali ba collaborateur ya première chose c'est-à-dire ba joint o ya ngai po na kotika bango libanda na mosalo to sala kanasi yomoko ye omonaki na na réunion na bango wa lelo na sali mwa réunion na bango to biso zela moke na sili si bakei bazongi deuxième réunion lisusu to sali po na koyeba ba stratégie moto moto akei na secteur o ya zali akosa mosala et puis rapport ekoya eza bongo nde tozo sala ka mosala baya po batala te baye ba sala mosala mbongo aleta sozo lia mo fo sala mosala te biso to sala nini moi mboka je ma kila bi mbongo aleta soko lia olingo li yango fo ebela il fo ebela moi mboka gifoli lelo tomoni marché de la liberté ba tomusi ba lobite marché de la liberté un moment et comme salité donc salité nyoso ye ko uta libanda ba ba komona marché de la liberté kaka na libanda boye si manango ezali salité wana apina ko kosoma makambo ya lité e banda ki bongo banda kala yo na bokoti na yo na bokonzi o ko kamba marché de la liberté ko kantani pona salité ba inondis oyo na o bato ba jakite et sengeli na bino bosala musala même na ba surface ya marché de la liberté nyoso ko zongi saboni bon ezala ngo e loko ya kobomba te moto na sobi makambo yo ba député provinciaux ba qualifia ki na ngomba Kilimanjaro ezali salité bosoto na dépotoir eza makambo milai parce que soki to to kota na kati to komona quand même nani ifala sala nini o asala kite de memaki situation wana ya salité na siko ko makambo ya mosolo pona kulungula bosoto wana na informé déjà pona ki ndé vraiment milaité que soki boye lundi tozo banda mosala ya kulungula bosoto nyoso a partir ya lundi to banda yango parce qu'il fallait ba partenaire o ba kosala ngoso tali ngomba wana maso ko aussi pourtant onte yo moko lungula ngwa bwa keza ce sont des années ya bani ani ya basalité des ans tase sika wana te et donc a partir ya lundi soki boye na ko inviter bino vraiment boya botala mosala terre ezalaki wana o bande ko bazaka ko betali singa masano ndembo ezalaka kaka est-ce que ezali kaka protéger ndembo ezali soki yo komona terre ezali ti ti lelo ba tournoi be sala maki kala mingi te ndembo ezali ozo kantani pona jeunesse ya baiba ko zingira na na changu uyo bakutala marché de la liberté bon na ke na nomoke na elo itali jeunesse ngai moko étant jeune nazano na 40 ans donc étant jeune et na koki kaka kozala impliqué na elo ko itali jeunesse ezala ba maître volontaire te soyi ba maître volontaire ba koyi biso ke nazali moko ya bango et lelo ku tuté ko banda banda kala naza ya bango et ba mettre au kio ba deux pas des pas ainsi de suite ba sportif sokoyé a na tongo mona sport ezali a ebelé sokoyé na poko mona bato ba discipline nyonso awa ezali nyonso eza mosala o ya encadrement ya jeunesse d'ailleurs que bango monde ba pesa kingai brevet pour na ko encourager nga lisusu na encadrement ya jeunesse o tozo sala baza ebelé et naza partout na bango ezala sportif naza nga na couleur te na kana couleur politique te na ngai nazali moto yo batindika kana sala mosala na parti politique naza na parti nante oza indépendant naza indépendant ondi misabiso te ba pouvoir nyonso na ville Kinshasa peza ba to indépendant baza na ba ben ngai nde yo na zolo ba ke soki otali bato yo baza tout autour ya mona mboka Argentine ngobila omona ke ba couleur nyonso bazali yo moko sala exercice wana ba couleur nyonso ezali na kati enye la sa idéologie ndenge azala ngo ya mosala sadi atala ka compétence couleur te mona mboka na lobby te ke lobby ko bongwa na te ba ke alobaki mais na lobby ke na ngunga wana ngai na ye awa moto nyonso ebi ya indépendant o ya na signa carte na ye ya parti a elanga te ah boyoki ya Oazana carte ya mwana mboka kabe ya ailangango ngapi na kuzwa ngona annexe ka bisika uya ko boya ngana annexe mwana mboka kabe ya okoyibisa biso harmonie nini ozana ngo na ba mama ya marche de la liberté elo elo mona ko loba wa na ebi ke marche de la liberté le solo biso nyoso to ebi abai ba yolanda biso na ba panzi sango to ebi yango aizaki eloko esali bwa ba gangye ba travailleurs mais nous avons
fait en sorte que climat ya collaboration ezala kitoko ezala na ba travailleur ezala na ba teki à chaque fois tous en ba échange permanent à chaque fois ba yaka ba yeba moninga to vandi to solo so li kambo salami to yoki to bengi mais pona ni boyo monate pour tout angeza ka kufungwa matu mo mabango ba yebi so ba yemu tabenga bia bozoko sa yemo so kazalia ya mbakanika abatu na tuni yango pambate pour te éviter na ba ile konyon so na marché à liberté ba organisation makambo isale makamilulu ezalaka mais to moni na ngonga na eleko kaka ndete monite on dirait ndete loko moko ziko prétendre et ça les maté est-ce que les allez ba nouvelle stratégie topé makambo mususu ezali na ko répondre ngo simplement eloko nanu isala mité engela xate ke ko sala maté te ko za maintenant nu isala mité ah OK yes. Oyebisi ba mama marché la liberté nini na mebuyo to kokoto topé na auto collecte bon isa simple ba continuer ko ta ko sa na confiance na biso na biso ka bango ke likambo ezali bango bazaba mama biso pe to za bana po bango nde balesa ka biso pour na kino kolia na ndako fo ke madame aya sombi mwana wenze eko do bango nde ba mama na biso bispa inyo to za na Kinshasa ba mama yo nde ba teki et donc baza na confiance na biso toujours travailler pour na bango musala échange ka te lokola na bato magique wana bloka dessin animé na réalité za ka processus donc ba ndi mana processus to tie ezali bazo mona déjà muke muke mais to kokoma musa les a perfectible to kokoma et ko bongwana e ba kozana na esengo na bisika nyonso bazali to kishisha carton 10 dollars to kishisha 1 kilo si c'est 2000 francs mona mboka e comme pe na marché de la liberté eza la mo simple yo za mo pandisa mona lingi yo moko tala o mona e pi yo lo balabango po ete ba lo bateke ba kosa ki ba sali bo bolina likambo oyo etali social motola solo bio no kongola zone yo kama kongole boy biloko izatalo soki balingi bando appliquer yango bando ki babimi bakosa ki kutu bako olege ba pwe balo bake be koma er nini to ede na ndenge nini pwe koma motonyo so tokotala bango soki ba okoka bondo ki nyoso nde yango wana merci mulambo ka kabea gifoli kabea pindi pasi tuna bo peto te ki mo peto kasi naza na ungana sisi na note ngao na sisi te ngai na lina zongi sila yo maloba porto lingi to sisa emisyo bako sisa emisyo kuna tutika na ngonga mokie na tina etali kini bo peto oyo mwana mboka alobaki kini la bel lelo ekomi kini la pobel na o etali kini bo peto ezali simple slogan to eze kutia mana mosala pe motu na suka pe oko loba pe mbala moko na komunike a suko oko kopesa na bayimboka poto sisa emisyo te etali kini bo peto omoni yaona loba bando kibaza ebele soko sale lo kote osala kate soko bandiko sala o sala bien te ozo sala te ozo kosa me encourager meza wapi namiki ya poto o mono position likambo ezali opposition pa ye bangoni oso ensemble na bato bana bokonzi bakomi eloko moko pona ko silisa situation wana pona ko aide pona ko soutenir pona ko bima me awezala kabongo te soko eloko kwei bato to bandi o tsatala kuta zoko kate mais tout vanda awa tout vanda vraiment tout à la malembe tout à la musala oyo mwana mboka gentini ngo bilamba kazo sala kende ko tala veni ki kwiti akomisi kasavu buku na piscine ya noa to kende ko ta na lobi omoni vila Kinshasa za monene ya vila Kinshasa za monene nanga na mona kalukola moni musala communication ngai na botami na kati na lobaka onke na botami na kati ya na koli na kati ya communication et puis na sali yango ya même institutionnel na sali yango oké na assemblée provinciale ya Kinshasa na sali musala wana communication eza na makila na botama na yango ndenge bato musuba inda kutanga yango bato musuba botama na yango te bato mingi ndi baye bakango oui OK omoni ngai na koma komona ke motopo alobake aza journaliste ifa vanda akende kotala esika nini babeta ki libanga na mire toboki alobike miwe za mabe tala ndenge toboki oyo nyo se tikali moya mona yango ezate me nazolo ba eza toza na kati ya film a dessin animé te oyo mwana mboka jatini ngobila akozwa atomboli bato moko abeti pa mamno so échanger ba ke ndota lango na Walt Disney me na vie ya solo to vivaka eza procédure to bandi awa to kokende kuna to kosilisa boye
Mais ceux qui te bandit, ah, yon an to komito le bien attendez bo sa bo sikoyo, to salinios et puis to suki, wapi. Marché à liberté n'a opé so sangwasuka. Marché à liberté ka na vision ya mon amboka chatiningo bilambaka. Soko y a chaque samedi to salaka salungo. Salungo wana, batonio so bayaka, ba association, ba église. Chaque samedi za aka plus de 100 personnes on a initia. Bayaka, ba ONG, ba chef de rue. Bah ah bah Congo to bongisi siko to bongisi boulevard et ça maka chaque samedi le lo na sepeli bah to mosusu net na ipen bah kombi ko sala mo chaque samedi bah invité pe eza bongo to bandeloko o ya malamo bah mosusu pe bazwa ndenge kin bopeto mentalité na motema na bolingo to zana yango pe na misala na pesho matendo mingi ba de na sepeli ba imbo ka to suki awa to zala kina to buteki ko sola to buteki ko sola na mola mboka Gifoli Kabea Pindi Passi, Wazali Bongo, administrateur chargé des missions ya marché de la liberté. Bon, mon dieu, c'est comme Maniola, Natina et Tali, évolution ya marché de la liberté. Naboke Binioso, Nakanisa, Oya Yoki Motema Passi, Namakamolo, Somo Lamboka Kabea Pindi Passi, Asili comme Maniola, Awa, Okole Koloba. Poya, Bimisika Kafongolo, Eza Kata Motema Nayo. Ce qui peut monique, Oza Kata Motema Nayo, Eza Lolengo Ya Lobite, le Kola chargé à marché de la liberté, numéro Yangwana au bas de l'écran, au Bengibiso, Yusibisote, Makamomo, la Moka Siko Manula, Eza Lolengo Wanate. Tel est pas être souki, Minova Tokolandabiso, Bolandabiso, la diffusion, la mission à la centrale télévision à 13h, 16h, Bokolandango à 6h, Tosuki Awa, Tokutani Lobby, la Nibombo Sika, Maton Dominique.